Bon. On a un téléphone. Bonjour. Bonjour. On a salé direct na tongo. Bokota. Beau partager. Bokota beau partager. Bokota beau partager. Bokota beau partager. Bokota vraiment beau partager. Bientôt bon on a Carmen Odiaoya pour autre bien tout à l'heure. Mais on a préféré na banda pour nous informer bino. Sarah m'a bien là. Bonjour. Oh, Kota Salicine, au Pesangata, bonjour à Pamba. Mamoussa Langeza, journaliste à Zaka, on a pour la coffee, mais pour informer sur l'actualité, mon banda qui en faut informer, mais sans coffee, sans qu'on blesser, mettez ma bateau. Je viens vous informer que beaucoup m'attendent sente. Eh, attaque de yatonga, beaucoup m'attendent sente. Beaucoup m'attendent sente. Bonjour, Tokomi 80. Bonjour. Bonjour. Je vais informer Bino. La tchèque aussi, je t'ai un bolim bisanga. Ça va bien là, merci beaucoup, je suis flattée. Bonjour Néné, tu n'es pas au marché. Je suis en route là, mais nous avons informé Bino et puis là, Kodazando. Donc dans 30 à 40 minutes, nous avons déjà un grand marché dans la boutique, dans le nouveau 68. Nous avons informé Bino que depuis ce matin à 6 h, notre sœur, notre consoeur, Sarah, a qui prison. Parce que batebele babenga ngane ni ozope sa position te ngana linga koloba likamute ce qui à 80% dans la sûreté non na linga rabongo te na linga koloba likambusu na beta 80% makamno loba dans la sûr nango nde na loba ce qui dans la sûr nango te na linga penza koloba te. Et je viens vous confirmer aujourd'hui que depuis 6 h il y a tant à l'élo parce que Bagardara Moutou n'a parqué pendant 72 heures. Et 72 heures, il y a un déconabiso, Sarah et Koka qui hier, na 15 heures, bakanga qui. Donc, il y a un lélo, il y a un convoi spécial. Convoi spécial, et les cas qui n'a tongo et juillet. Mais je vous informe que le dossier va être belé dans la liste. Merci. Ouais. Puis, comme nous avons le 80% dans la langue sûre. Et bah, tout le monde a au Canada, on a une prison, dossier ici, oui, bah, tout le monde a na bango. Mais, na kaya ndeko na biso, procès ekolanda eti na prison parce que ba osala ba audience ba audience moko public oh ata bitu wa journaliste so za poso que vous filmez tu peux aller pour ça qu'on a besoin de preuve oh ya za ki nango surtout lobby message moko bima qui on dirait parce on a ba avocat ya partie plaignante oh bah funda qui est genre qui est ndima kaka sala vidéo moko boy en tout cas bato bozo conseiller bongo bozo lingaité bozo bakisele ba charge am susu dans le bamino bomo nango lokwa kake nene azoloba po bato suku to ba namoni ba fingi ngaso mpe NK officiel on nene am to sali po bakangise tant que qui ikonani moi nene ya là to finga na été to sonate to wela mobilité to tambola même pas 2 minutes que to longwe to komi te so to mona na vie to mona pas plus de 4 fois pe bato bozo mutu na je dis ma sœur na solana yo opesanga mawapo déjà bakende ko lukao koto vandara aux athées, on s'est déplacé. Mais je te dis, qui m'a justice. Mibi, mi ça ne peut pas remonter kaka to kimi pendant un mois, deuxième mois, bon mono kaka.
yo posa na liste ntango ozoposte du genre bawangani bamessage na bango message na biso fake news fake news te parce que ozotala nsima yaya ozotala mwana eza souhaite makambo ekomaka mais soki bino moko bolinga omonde boye amosu bokanisa ke ndeko na biso après une semaine 2 semaines 1 mois et sila mais sila te moi je vous dis moi je vous dis que si la té et lelo o bino bato bolinga boko ça la boy bino boz en plus na Congo en bat pour soutenir yo une semaine 2 semaines 3 semaines ba ko bossa na ba makambo bi ma ebele makambo bi maka ebele et bossa wana té déjà 4 jours sans tes enfants et que OK voyage ko lukela bango té mais au kanga mesika moko boy c'est pas bien. Donc c'est ça. Je suis venu juste vous informer parce que dans mon équipe, je suis venu à téléphone. En tout cas, je suis évité. Nga soki na koma ki na parquet le kwa mopandi sango. Na koma ki na parquet le kwa mopandi sango. O alingi akende kozwa information na source. Après depuis dimanche, ti lelo avant on a banda live au morning na sai live té parce que na yeba ki les sources té dossier comme na niveau nini. Et nga soki na yebi likambu té na linga koloba té. Na linga ko likambo za ki bete nga ke koloba. Christy, un pays sans loi, c'est-à-dire arrêtez. Sope simili Christy. Un pays sans loi, ils arrêtent nini. Ceux qui vont se sentir blessés, au lieu beaucoup de déjà bobunda. Vaut mieux qu'il y ait la justice et kabolabino parce que la justice et kabolabino la kimia. Parce que même la justice on est le bar. Ceux qui ont bondi na muto ata finga ki baba. Pour ni oya ko yebisa bisoté. Pays na loi ngo zarandeni, pays sans loi ngo zarandeni. Ou vous faites des choses dans le sentiment, pays sans loi, ils ont nini, pays sans loi, ils ont nini. Pour pays sans loi, ils ont pays sans loi. Moi, dans quelle classe? Pays sans loi, pays sans loi, nde bakanga ndaku boy mama meminga makala wana pays sans loi poza mutakombo poza na mbongo poza na ba relation wana pays sans loi mais pays oza na loi ba garda ka mutu ata na poto na ebite na poto nga komate na garda vie na ebite so bito na poto kuna ba lekisa ka 5 jours biso ba garda ka mutu pendant 72 heures ce qui 72 heures ce qui ba memona makala ezate que oza condamné non. Ceux qui ont dans ma cas là, ils ont condamné parce que pour qu'ils ont gardé plus de 72 heures. Donc ceux qui ont dans ma cas là, ils ont condamné. Dans ma cas là, qu'on a un procès, ils ont kangai na assisté à un procès parce que moi je vous dis, ma mère elle est greffière. Abimara weba ko sambisa mutu na makala. Donc c'est ça. Pays sans loi. Moi je suis ni pour ni contre. Ah, vraiment je suis désolée. Je suis ni pour ni contre. Na bato yo, na éviter transformer information. Que nene ya yemutu. Asala ki ba kange. Étant que qui? Parce que j'ai un problème personnel avec qui? Non. Biso ce sont les Cambodgiens to ya kaka to lobby mais ngana lobaka, il faut toujours mettre de l'intelligence dans nos bêtises. Si on peut bien dans la porte qu'on a 72 heures, si on y a biso a comme pays sans loi d'engeni. Parce que 72 heures on est coca qui hier na 15h30. Et on peut sous garder na garde à vue, tende bobé na ngo bino ba français. Il faut que va garder sous la garde à vue. Non. Ouais, ndeko na biso akenda ki prison depuis le 6 heures du matin. Moi, je disais depuis le jour là qu'elles ont souhaité. Mais bino ba ta poto, tu peux bino ba fan. Bino ba je suis nanyo. Bino wana. Ba jona recommanda pas joana. Ngamo ko na sala ngona glorio langi camarade nanga. Ba kangisa ka pa musicien mo bonga na zana téléphone no koma. Akufite aza vivante. Na sala ngo plusieurs fois.
na Karine bakufa te baza vivante et bato bosa bongo bozo rendre malheureuse bozo rendre heureuse te parce que bosa ke etali biso te atayo sala boy mais dans 10 semaines dans 2 semaines dans 3 semaines borozala wana te pona ye boko sala wana te makam na oloba na ye biango et puis oh Monica on continue maintenant na esengo te naza na problème na mutu moko personnel te natambu nga ndele nga azala mutu bacamarade te nga so nauti bacope na ngai tokutani mpo na mosala esili nakende ndako na ngai na vandi donc toza na problème te mpo tokowelela eloko te na nganda nakendaka nganda te boite nakendaka boite te esika bokendaka koyindisa nakozala te mais namonaki deux oh tobenga ba chroniqueur na chroniqueuse mibale liste mino ezalaki et moko déjà babandi da koluka bakitaki ti kuna koto vandaka mais ozate mais loko oza na oteba ke Sarah pe akomaki kuna na masina bazwaki ye kaka parce que justice na Congo okimango wa mboka pe tisekela kanga ba frontière eza souhaité eza ke biso nyonso oto bongisa babili kambuso ekomeli mutu na mabe epesa biso leçon parce que nga pe na peut-être na ba déraillement moko boye na cause appelle ça parce que moi je ne suis pas parfaite to makamno na ka loba kana bien na cause appelle na déraillement mukie boye na makambo epesa nanga mayele Zaché Bulukutu, oui. Ake Makaya depuis l'élo à 6h du matin. Non, une semaine, on a fait un moutou à boire ici dossier. Il y a des dossiers et de bottes à faire comprendre. On a ça la droite, mais papa l'a a botti. Azara secrétaire général du ministère de la Justice. Nana Bayaya kuna ata 5. So si tu vois tu as dit bien de ça kuna. Mais nana dit Nana Didier Naba Ebe kuna. Donc, dossier, ma bisomo passa kuna. Dossier Zarandeni. Dossier sans suivi. Ndesa ke boko libéré na bangoyo ou boyo kanina parti au funda kio andimi ko retirer plainte ministère public au foutier ba amende na ye nde ba libérer mais ce ko kuta na muto alandeli yo tinga makala a coinso tinga makala ba ko katela yo nde ba katela ka bato so ba ministère public nani soki pe nani ya za soki pe 3 ans ba katelo ngo travail forcé ba katelo ngo mais c'est pas un souhait. C'est pas un souhait parce que moi je ne suis pas parfaite que lobby peut na cause na ko na mbeba moko boy donc ce qui na souhaité muninga mabe nga ba biso che boy musabi moko la kisi omoni onions o ezongela biso donc na bato wanga bo la ta kombo la wakanisa nga inde mutu na baki to tambola ka te poti na trike mutu na lukesi ka zaba kangae faut za mutu to yebani très bien mutu donc ko non to longwa ta tête non tout ça ta un pas ensemble te baza na bota matina comme na ajo notre ça ta un pas que to so ta ah to so mama to vendre to so mata mai na boutique notre sala ngote siko na bando trikende ni ou parce que na zoki information mtali bosso mais si zoki information mtali bosso allez-y comprendre si zoki information mtali bosso yango na essayer bien ceux qui na besoin ya koloba loba on a besoin de côté ça m'a vu en plus Facebook et côté ça m'a vu tes côté ça bon côté ça mon micro na ça tu peux 2 mois YouTube na la salle à ngote na salle à ngote pourquoi parce que ceux qui dans le lobby na la vie information mutali bosso mais allez-y comprendre ceux qui ont information mutali bosso eza mabete mais nga na lo bango que ceux qui ont information mutali bosso pas traitanga de tout oh ngai s'occuper ka di ke na wanga na ti ya na ko wanga na oh ngale ka fiston coloqué na wanga na pe deuxième ya na fiston coloqué oh ngai na wanga na batwa mais ceux qui ne longa ni ya na comme finga batwa no yo qui ça même ba ya na ngo soni
Et puis on a ça ben mission parce que tout comme artiste et mort bouton on a encore répondre à chaque fois on va y fiston pexana parce que il me disait au rôle balika bien mais tant ozo seka et maloko la ozo osa moquerie et ceux qui yo lek na biso au comme trop ko chrétien musicien moko ba ko maman directement que biso muto même ceux qui to tindi yote ya ngana so bo remarquer bon na YouTube danga na sala na soste pour na nga besoin muto ya banga tenga mo ya na mi lobele makamna na kangi ba click clack na nga na ke mais so muto ya mbinga encore poser na sinon kota encore poser la question à cette musicien moko so na répondre so ba te be ba na question musicien moko so la répondre ça quoi que na so finger alors que je dis que la vérité. Et pour le respect de mes frères, de ma famille, je préfère que tu aies YouTube pour mini au Facebook et foot à thé. Et ce que vous avez besoin de payer à Koloba, bon, vous avez besoin de faire fonction de vous soutenir, vous avez besoin de Macambo, on a la penchée mort, on a ça en qui toko. Ici. Bon, Carmel, oh, des rois, il y a non. Et non, commandé yote. Ah bon, il y a direct moi. C'est bon. Bonjour, bonjour. Vous êtes bien? Ni ne vous avez pas comme bon, partagez. Puis on te prend partager. En connexion, quand un peu connexion passe. Bon, partagez. Donc, je suis venue juste pour vous informer que notre sœur. Notre concert à la prison depuis le long à 6h du matin. Noëlla Bino Makambu Eza Boy. Que notre concert, notre sœur, pour que ce soit africain, a en prison depuis l'élo na 6h du matin. Et n'engue message tu vas pas qui c'est des caca charge parce que moi que se sentir lésé dans les camps mort boy. Et bande qu'on a biso misu soupé, ba combo na bango et ça na ba liste et déjà ba bandi ko kabano. C'est ça. Nzambe na ngai bon séjour na yo kuna na mboka banka kuna na mboka ba problème saratola na linga ko ke ya mal ke ya somo nzamba azala na yo nongo koti prison kuna abongo na mutema na otika kofinga na ketchup yo loba ke bokanga otelo to suki wapi dès que tu sais que die mongo dans en prison yo loba ba okanga ote mais Diego vous me ça mawa mobile mouvement ya bolole vraiment on mona côté studio na sali le nzembo na sali le nzembo na nzembo bona na nzembo na sali bato bazotala be mission na mikolo ba yebi nzembo wana ba moni pe la danse na sali le danse nzembo na studio charge l'équipe trop Diego charge les cas mais mission na mutu Sarah pour la famille na bien bata ba famille ya Sarah tout la bosi ko bien na héritier bien oya na été abi oya na été bien ke bien oya na été obenga te bisa mbasuka bo bien ke sute bo bien ke point ye ba bien ke mta sunga bata bimsa na ba prison ti on ba benga ki na impolitesse so Sarah finge héritier watanabe mais kuna nga mwina pas ne ba che lo bon ke abi ye ma ko ba bis ba faible wa bane yene tola na page na abi so ne ba faible tant ba che ba héritier ba kende ko charger non CG abi ma bis ba faible c'est vraiment ba na mbongo funda ngati tala bango bazela bona bezo kango to bazena na bezo ba beto batiko na cicatrice neti ngala ngokona okangisa mutu te ba beto ka batiko na cicatrice ndozana no biyo zaki elombe ndo bayina okango kuna na masinga yo lombe olongwa banda lisupo kenda bo ndo vana masina likwa koso iPhone 12 Pro wana nde yango ememi ona prison lokoso ozui ngana mbano melo ka champagne au service di bon goût champagne ndenya bo itanga ba ate tangu sarato la vanda ka ba 3 heures de temps ofinga na ketchup bonzo tu ba awana moi ça me bien Élysée zo bien ndumo zo bien el kiono vide c'est tout ça ngako to sarato ba isinga ta 10 ans on se là au bon sarana ngazana akaka susa mona bana ya nanati makosi sa koleka mona mutumo bo kusumo ba vandi na mesa ofingere mama na ye uboni be ko de tout ça ka basamba ba blo mo ba lokuta bo poso ba kanga sarato la tobi ki ba tumuso ba ngaba pe na bêtise
ngoye bango fallait ka bakanga sarata o menete me bakangi eteye pour sarata so binu sous prison afiki ka fali nana c'est ka zaka mbwa lâche c'est que tout robo kangi c'est ça ni ka bobeta so place ni bozo mona wana ngai telinga kute amukamata zata muloba juste vérité yende amukamata ya muvungula ya mulala kuna mulamuka amusimba citron musokola eza na sensité ya tout permettre bablo mususu te toza bato na vie on sait jamais mutako aider yo toza na ba limite moko boye ya ko sala ka ba délire na biso to ya ko finga toza na ba limite Sarah de borda ka comme likolo makasi ke ya somo ke ya mal na mwana ona nenya ngai wo misi na problème Clarisse karana bonanga yes te on a vite pour azala kalo ba preuve yango abimisi te non abimisi ba preuve te yango ba bi ke procès et ko continuer ngapela lela makasi kalumbe ngapela lela yo loba nene maman ngana kati 10 ans parce que ngana za juge muta suka za kana liloba na ba procès za ka juge we ba ko déformer likambo mutalobi tina lobi boy soko fingi mutu o sale le romo juge mutaloba ce qui 2 ans ce qui 3 ans ce qui 6 mois ce qui travaux forcés za ka juge ezangate bon on tient numéro ya Carmen juge ko benga pesa numéro na 089 ngapela za téléphone moko c'est nous allons mi balé mona na 72 82 408 bino bokoma so mutalobi abobonga yango numéro yango Sena Belanga Steffi Belanga Arnaud Belanga numéro yango wana ina pusa no penda mona au bore makasi non que teka teko boy ma on a ensemble ali ma maman nene eza na mona donc peut-être qu'on a déjà la 6 donc eza bon numéro yango wana o amoni ko participer ata na conseil akoki ko sala ngamdi na pusa musika bo vana ngebi matin ngasa na pusa ke donc en fait c'est ça nazo bakana makambo ba o be bazo continuer atani bo ko page na bino ba capture ça makala capture obino fa bo teli kamuna se bino bo linga subo finga na bien omone dadi ndaila bino lobino émission dimanche ça veut dire que ana rage abatu nyonso ana rage ana alobi bino pa expliquer bino na yebisa ki bino dès le début ma mutina lobaki yango fala lobaki on émission papier moté yena nikisi ba divorce kala ke amal mundele mutakata ba papier saratu la saki mayele to so liambo ke benga nikia ko biso na prison te po bato yeso benga na babona bango ba miselo so yo bengi wana babona bango a bloquer pe bata faire babo o babona bango o babo o travailler ni pas nan yo travailler ça le peka pour moi partout aza baby ça nasa na studio nzembo wana ezobi makala mite nasengi bato tu bana bezo ba soutenir ngabo bato mabanga onana nzambo na yembi kasi ba soutenir na kala mite mema kolo c'est là la memela bino ya o jalenda tala nzembo mo sana bona bina ona onda ça tura kuna zo mele le champagne toke ritme toke toke ritme toke nzambe na ngai saratola yatola toke Diego me makolo me yasarana lebinanga me makolo me ma na lebiko yo me makolo Sara na lebiko me ma Diego zolela soro sanga bwepo nini bengerite ebemberite me makolo bengele kitota kama leko fingerite Diego wale la ka benga fere bembe no nyama bengelo fere me makolo nalobi shawa na bozana na banda ngono iriri ya ko benga tezo loba saka ba ne ofinga ba na nyengula na loketo nyengula nene tanga te nyengula okay nyengula ya sara na lembi kolemba te me makolo ya jeko na lembi nanga me makolo nebisho diego zoko kate muteko mikabo ame makakolo nyengula
Mukolo yoba kokanga yo yeba. O yeba te. Zungulu zungulu zu. Mukolo bakobeta yo koyeba. Zungulu zungulu zu. Jaga kwa suko yeba te jaga komika na kibaba. Bota na dego. Yamuru. Ako may magkakulugawa. Makala yeba kokanga yo yeba te. Andoki, okay. Nne ngote moka fubo ye. Densité, zakabu. Kana wana kibaba je basimbika basi. Azomi makolo esa lembi, siko makolo ana esa lera. Ake makala, kende makala. Akenda ki? 6 heures. Bon, ake kama naza pa mutu. Kama naza pa mutu. Tene ko bana te kila pa mutu. Ema. Okolo yeba kokanga yo yeba te. Ya Diego beta ye. Robeta nani na prison fungule. MKN n'est pas en RDC, ici pas de justice corrompue. Et la justice corrompue, c'est où? C'est où? Déjà, la justice corrompue, c'est où? Toutefois, moi, ngato fingi, ato lobby. Na kotika mna bope matin. Tala nga kotite. Omoninga, ekotala na wonga te. Parce que, mosili sango. Nene ayo lobaka kuna kangana na. Mosili sango. Nana papa nanga. Nzota siri. Oui, ça sûr. Nga na ya question dans la confirmation te. So monga lobby comme ça 80% ça vrai. Makolo yoba kokanga yo yeba. O yeba te. Zungulu zu. Ya Diego me mankolo. Na ko me mako. Non, me mankolo. Procès ont continué. Yesera. Na lebiko me mankolo Diego zolela na ko simbe. Lokwa Jésus me make kuruso. Ale make kuruso na pesa ke monani. Ako siko Diego mtoko pesa sate Jésus pesa ka ta mto. Bako Diego. Yungulu yu. Au service du bambou. Champagne. Makolo yako kufa. Yo yeba. Ogo yeba te. Zungulu zu. Madame Champagne. Yako yeba Zungulu zu. Mame. Yako yeba nga. Mais naza muta ba semble fona sande. Mutu ana ndengene kamera za façon na ya se comporter nga za comporter. Nga za hypocrite. So za dikako ya muta ba semble nga ya sa te. Nga na za tikeli même page na nga asali. Nga wo tala tanga. Tangu sa finga bato na bandoro bate bwana. Complet. Comme là na numéro na nga WhatsApp eza na page na pesa au prix. Oui, bonne raison. Azana mobile n'est pas kuna criminel. Bakizo na bolingo na bango Diego seka bossa na Sara. Balobi ya solo boto ibaba frite. Ba miso frite wa boy makasi boy. Asara na mobile kuna mon papa mo ani mo boy wana so pesa criminel. Oui, histoire vraie. Mutolobi kamolo biso na bossa na kutu. Aka na mobile kuna. Papa mo ani mo boy criminel bakanga. Bakizo na bango seka Diego bossa na Bosana nani po arabi manazemi. Yemtendu mwana batupena berere bele. Diego bojo wa mobile. Bojo wa mobile na fingite me Diego wa mobile te. Entre nous. Allô? Bonjour. Allô? Naza ligne, hein? Oui, aux en ligne. Bonjour, Naza ligne, bonjour. Bonjour. Nana loba moi si wana. Bonjour, Nanina Lobaboy, Samatora, Azri, moi, sana lelisi batu. Alelisi batu, na niveau moko, ofinga, muninga no mwa, sina niveau ane zalata, vraiment. Niso ga oto, niko tumuna, toyoke me tolela, vraiment pona nana, tolela, kama mwa sana, nga lobati toki ngai, vraiment, akala wana jasi baka ngai. Asa mutema mabe?
Yoko ko finga muninga salite ndumba boye tono vide makambe belé. Ma connexion. Nabi connexion comment tu? Amu kamata bijou ma chérie nga ko finga wa fana non bande connexion. Likono makambo za ke somo ke mal na tindra ko émission koti sa ko na page. Makambo za ke mal likono ngo. Makambo za ke mal ke somo. Boko yoki la sarato la mawate. Bino bono mo te ke sarato la ofana sala banda 6h 6h le ba finga kana na kecho. Bozaka wa. Te malgré tout seka mais to kinande ma logique. So ki nana na saka ndeko na bino. Boyebi paso ngo sa bino. Pour di boki la pe nana passer to bo fallait ko tata ba fingi c'est normal as star mais ça na kana finga. Mais to ta mo singa e problème nini sarato la kina problème nana. Yemo niki ko likamba tika na ya comprendre que atela sali nyoso. Fala lingi na ekanana apelisa ki sarato la ko ça po ale bambongo bakangisa ke bango baketiki esila kuna ba pesa ngo pe ba juge na bango pe ba avocat la bango mais ba ke suti ke tata na mbo amoyibi sarato lo zo ata yo finga ba misambo ba beta okara na esi mo fali kana mtasu sabato ba finga kae entre nous bozana boyebi tozana beso otanga ba komote po alinga ba blague te saro zana mutako benga te na biso kanga mbanga na oyebisa bat na basanga parce ko benga héritier ça ko bimisa ka ote mongaba na yo nga saka na kanda na ndongo bako tindile ba leo kuna ba prison ndongo yo finga keriti nga prière na ngomoni na taka tolo na nga na se na zo fenu de père et de mère omoni na sambela rapona kinga kati de nous na te tolo nzamba pambola ye ndenge na sambela ka gia mokonza grobe moko ndenge na 9 pe koma na 100 ndenge na sambela ka baya na ngami bale misato na bana bango ndenge na ndeko sambela saka tolo bakanga ye nzamba yo kinga mawa na sali ba jeune ya 10 jours ngam na nga ko la tana na kondaki po baka ka saka tolo ba prière na sambela nango o mesero yo mérité non Sarah entre nous na ndenge mabete yo mérité. On mérite ça, on a dit que Canada qui est le coq à la tobunda qui est mal qui est somme. L'icône midjouele. Numéro yango yo yaya. Numéro yango la kuna. Yango yo zera. Pesa numéro. 089 089 72 72 82 82 408 408 yango yo. Magia to se ka meza bien te bino mo mona sara na lo sela na ba émission nana sala ka eni so ka ka to tale ka niki na lo finga na to ngato comprendre ata mo mkie ale ka niki c'est normal a côté la yana eza ki bombanda yo so ninne le ka niki ninne ko na biso to sel bana biso to za to ngaka na sel bana lisa ma mbele ya niki wala esa ngana fingi niki no yo finga na kecho ngako no so wala mona ntika dinga na comprendre na niki eza zuwa papa mama mobali na ye mais na ko finga tena ba dimension moko ko eza bien te ex botolo baka sori mais na ko finga ba dimension moko te o sara finga ki nana kecho moi ça mo okolo ba pe numéro yango na tena 084 72 82 408 bon yango na 4 numéro yango na epenge to moni nene ya numéro na nga yango wana o bobenga to boza besoin pas bobenga awa ndi makamo bozalaki wana volume ezate babi volume volume yango nzambe ezongi volume ezongi bosa sinso ezongi bote ba j'aime kuna bo like bo partager so volume ezongi boy bisa biso ezongi kate na ba tipoigné esala ko ya allo son eza bien te ba ben ezongi na ba te mo yo mo basala bon allo bonjour Nene oui Tarman Kodia. Oui, bisous. C'est la moko. Oh là là. Lelo, ni baka na musala mena bingi balbo suna binga. Saka Como la singi mo sabat. Ni biti su bazana respecti banana. Ona mboka pina mboka lua yo kasuka kanisa na Kongo zakate. Kupinga mtundu na mafinga bongo zobanga même pas que bakoko kangayo une éducation c'est ça tout là alui pinala la punge Angelica Madelena qui est comme Tazambo te abimisi te ya soko merci te ya kuna mtu abimisa mtu te makambo za kuna tapo tate 10000 mtu abimasa te numéro ya wana wa ni na ngope
Ya kutu bazo sanctionner ba groupe le bango ba sanctionner ba vrai. Bisous bye. Bon partager, bon partager et ça la biso vraiment bien et ça la biso vraiment bien et bon. Ça on va finir nana bakanga yiti. Na esi bino ke bakangi ça yiti. Na lo esi bino ke bakangi ça yiti. Na lobi omoni yo la niveau par niveau. Grâce masamba bisous ayo. Na bien omoni ça même ah et bango ba ça na bango pongo na e ba te a mo za e baby a mo e so ki a ki te poigner ça bon. Donc, érosion rare. On a bougé, on a simité. Oh, ça c'est bien. On a bougé, on a simité. On a bougé, on a bougé. Donc, on a un tous, on a évité. Et là, on peut bon signaler peut-être. Bon signaler. Bon, tu n'as pas jamais belé. Tu n'as pas jamais belé. Et ça, avec la vidéo, elle a bien. Malgré les autres, c'est que nous avons vu que Sarah, tu l'as tenue dans le cours. Toza bat bota makam Sarah finga kinana na bien bon partager j'aime pour ma que mtebe likam to ma selba bêtise ke vana masina kwa ni pembe ke bolu kisi bokanga ye na mboka fati na biso yo Sarah to yo beki bokanga ote wala kuté on a le kuta on est dans affaire telo ba 10 000 et les kate iPhone 12 on to sala on na puso to ba boto la guerre baso kyangwa tala piège ba kezo ayo ya ozwi mo mutu mo beba oti no ba 600 ba 800 mo bike oui o fanatique na ngaba makazi on va bien chanson les peu te zo bi makala mite o ba dans 2 jours na bouger téléphone voli manga zongi na ebelo ko sa sustain na voli mango e katara yango moko ezonga yango moko ndo pe na moni ba mituru chez belete et ça la bon so mituru chez belete na mona ka volume e boujaka donc na ebinde ngolo bate allô oui bonjour maman allô oui bonjour oui bonjour Néné bonjour Olia bonjour ma belle on a bien depuis Istanbul hein ah oui bana Turquie tchétchèque aussi partenaire lobaka comme toyoka yo c'est bien côté à monsieur c'est bien côté à monsieur c'est bien côté nous là quand on est quand on est on doit bomber maman aina nana ndeba wera nyo ya ibe c'est pas bien ça pas bien na kuna ndani zo tafika zo bata poto kamta be ukiso na liki kana mwe makamwa na bai mwana na liki kapani ouais na liki na tel kama mama na liki juste c'est quoi c'est pas normal ça bato bana ko pouiller alors et connexion connexion ça ma bébé sur comment aller nani les lecs non les tissus en biso toyoka yo yo ndo yoka biso te biso toyoka penza très bien to bana ko appuyer Laetitia madame ya baza tata bimi siko eloko ya te bon allô oui allô bonjour merci beaucoup oui Sarah kaite bozwa ete yeti bakende kotikele dossier pa ya mitera wana biso tokota groupe ka poto yeba kaita za tokoti groupe na ye ayeba ete ba wario tozo sepela na yo zo sala bien na yesi ya mitera ngabi ya mitera aza kote beto ya mitera pesa ngati ba yeli biso dossier na ngabi okobanga te biso za groupe to ebi nento tambuse bazuye ya mitera félicitations Mitera mtakape berso. Oui. Biso to sinya mitera za ya nanga. Biso to sinya ki sa
Sarah zesika boy azui po lapa wa ba ke groupe wana ya sala ki ya kanti ko mta salela ikaka batu na enzo ka bete ba wa yo pe twana kata groupe wana alapa azui asibira ya mufu azui bisuba. Ok. Ana ode to vanda ensemble te. Bon yete tanga ye. Donc nga ode to vanda ensemble te. Tu vanda esika mo. Munye aye ko ya. Nga ba nomo na nene atala nga na sika nga klela nga ndako yango. Amoni nga la direct aye ko ya kisha sa moto. Ouh. 10 minutes. 10 minutes tout est belé. 2 minutes kana ko place azala ki. Ya Janine Kenga. Oh, da to répondre to vanda ensemble te. Amoni nga ton na bandi direct. Ayembala moko kokota. Donc, mokileza moke to sala kaka bolamu il faut to éviter vraiment mabe. To éviter vraiment mabe. Na bata poto pe boyeda batu. Merci. Na ko na boyeda batu te pe bokosa na bino batu biso ne photo za mayele. Voilà. Po batu mususu kan de fi oto benga ko ba ke na se plaka na o sala boye peut-être en lukao. Ya o de jour ba inviter ke na restaurant. Non, ya te ya. Na ko tu posa la no be recto na nya sa émission na yo na po. Allô? Oui, allô, bonjour. Bonjour, vous allez ma chérie. En ligne. Nga bien parti à Kabinda. Ouais. Angola Kabinda. La bibo. En tout cas, Sarah Tola Aleki si maman. Aoteki ko tusande ko na problème ne ko na pesa lisolo na ye. Sarah Tola akenda ko ta mobile na ye, akenda ko ta titre mobile ya moya ndi ko na frappé. Ndi ko na lelo, a mobile ni bayoka na kutu tende ko na demi. Abenga Sarah Tola longola titre wana ote Sarah Tola komo senge bambongo. Sarah Tola azamu moko mabe makasi. Akomo senge bambongo abitenga na pesi lisolo na mwana mobile na mambo ezolekila ngai koma nasenga conseil ko ndenge masolo na landa kandini yoke kotake mobile ana ta frapper acha mobile na frapper miette acha frapper mutala responsable Sarah Tola kwa kolongola titre wana akomo senga mbongo o ngafana longola titre wana fo pesa ngambongo anda bakre mama siwana Nikolai bisaka bio suka mabeju na oyo sale kusuko suka mabele lo asuki wapi Na fungule. asuki wapi nzamba lola nzamba ba bitike ndiko na mabinga na mwa mwa bitike na loko tika mwa mbala nanda sumba kanga madele depuis solo meyo ke kote fa bongo frappeur moyibi akomi loko wana Saratola zama be makasi na ebite paza mwasi me oya sala kana baninga basi yango lelo ofuta nzambe moto okotila eba o nyonso ba mama na nyonso tu bale kokosa lelo ba okotila. Ok, merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Pende comment na moni a insisté. Insisté makasi. Allô, bonjour. Bonjour. Oh, fianto, il bonsoir. Allô? Ah, donc c'est ça. En fait, ezali kambo on a zo baka et servir biso nyonso. Oui, oui. Tabo baka bongo bato baza en poto. Biso za poto te. Biso a te bi ke bana kana pasina, bana kana njili, bana kana nini. Na poto peut-être procès et kindaka mulai. Ouais, na poto makambo kindaka mala. Et aleti so beli na poto. Et ça te biso anga na kola ngasiko na biba to sa opération siko bon ça. Allô? Allô? Bonjour. Allô? Bonjour. Bonjour. Toyoka maman. Allô, bonjour. Bonjour kayo maman. Yeah. La bien est partie aux États-Unis. Ton numéro. La bien est partie aux États-Unis. Ton numéro. Yeah. Nalobi nga conseil no pesa kaka ete ya batu nyonso bafinga ka batu. Conseil ete ya Maman, c'est le pouce la musique à téléphone et à télévision hein. Nicole on makambo za ki ya somo ba grand bisou na yo.
Ok, merci. M'appelle et un téléphone est comme satureux. Allô? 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 Allô, pardon. Allô, oui, allô, bonjour. Bonjour. Ouais, Néné, analanda bino partout à Istanbul, hein? Ouais, merci. Oui, maman, ndena sepeli likolo ya na sepeli makasi ponde bakangi nani Sara Tolo so Sara Nduta moi so asukisanga na mutema nakoka ata kolala te ndenge afingaka moninga penza nakoka ata komela mai te donc nakoma koyoka pasi so na moi ndenge azofinga moninga lokwa bato mo bawelelaka mobali lokwa bazalaki na baniongo mo bakoka kofuta na te donc nakaka makasi. Allo toyoko mama. Oui, na sepeli pena na sepeli tango baye koza tika libere na yoki pasi makasi nga bia bimini mais nayebi ke Neli apesa banini bemission na ezalaka vrai tango na yoki ke habité donc nazaka na ya kosepela makasi ya kosepela donc adoka pena na kati ya prison to sentir pena. Ouais, merci. Ok. Merci. Appelle Mouyamba. Allô? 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 Vicky la baronne, ma chérie, Kamata. Ange de Sol, je te salue, merci beaucoup. Ange de Sol, Azana Makala. Makala. Prison centrale de Kinshasa. C'est d'abord, hein? Amouli, Amouvoumboulé. Amouvoumboulé, Moukama. Pourquoi tu fais un audio? Allô? Allô, bonjour. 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 La en ligne, hein? Oui, en ligne. Koloba boy vraiment. Bon, moi c'est un yao makamno so sala mana mokilo ya mabefuta makana mokilo. Ono so tala ya mabeto futa saka saki futa ete futi. Sara mwana mwasi wana kama tema mabe koko matina niveau ngada na par na ngana tina onana sa mama na na bisi sample ata mama na akwa ko matina bana eba sana usufinga eba ne pe bakota be internet ba yo kan ufinga mama bangu pole niki motima mabeto zangu ba kongole pali pala makamba sale la biso na Kongo pon to futa tina niveau bon numéro n'est épinglé, moi numéro. Ok. Merci. Tout ça, comme moi, rapide, pour m'appeler côté belé au lobby, mon ninga mtusu, allo, ba. Allô, bonjour. Allô. Allô, bonjour. Ya bonjour. Ya bonjour, na lingina loba boye, odia. Babilo msusu biso ko to mona kake o fali ko emilo msuza ko lela ya mwasi ya Diego lela nzamba yo sala ke bakanga Sara to sube délivrance à Diego ezwa makana makambu oyo to basundali muninga la bana prière na sala nyesu yango futeli Sara boy to kika te ponza menaza na asala nete ka akitina sala kana sima mutu ko lela na biso nzamba mafuta ko kana sima bato bien. Donc, quand on a moi, si on a, y'a celle-ci Sara prison vraiment. Bon, dans un temps, je dis, on a la pongi, maëla qui va motoyer, il y a comment raisonner, maramou belé, comment y a. Pourtant, tout là, la vie, on a mis ma quantité, qui est belé, sans un problème. Quand je pas encore raisonner, puis banana, question Sara, tiens, qui est royé, puis qu'on bim, maman, la macambo. Moi, quoi, ça, on est là, moi, soana, il y a un retour, on a bêti Sara, ah, qui écoute, ah, qui n'a pas, n'a pas compté, bébé, bazakuna, ah, qui est coupé, qui était à solo na prison. Merci, bye. Bye, merci beaucoup. Bye, chérie. Azaki na sagité mon maman kando lobi wana. Azaki sagité. Amuvumbule amuplane amunange naza na studio nazo bimisela nani Sara Tola la Diego a memi charge. Mukolo yo bakokanga yo yeba te. Ha ya o diabète ye na ebiso Diego akenaka répétition. Moi si na serva ke teke biloli kwa mesa. Ti lelo Diego azonga te. Biloko zalaka likola mesa. Moi sa Diego azaka mapela Melissa Diego Melissa bana cha ngoka na tolo kambo olela.
ne ma copine solo basiko awa tout se paye ici bas tozolo baka fali nzamba yo kiki na bisi no nzamba yo kolela ba ofele na ba ofelini ndesi nzamba yo ka kinga nga nzamba yo ka nenga nga muto odia amukamate amulo ba juste ba vérité nga lo bana banga nzamba na respecta ba loi l'état na kofinga muto tina dimanche saranda finga ina na ketchup ti ponga sala kile kana na ketchup na ngala bunda na sarato na ngala obi sarato na ngala bunda na ngala kati ba oyo nyo na kati ya ngongo nyoso na kati li bumu wana nyoso après na sombele citron journaliste va continuer mbare va continuer pour lobela ba journaliste ne ba mi jola ba journaliste na ba lo bani pas juste msusu atana kini atana poto e ba na bien atabo lobby sarato la sabo bino na ba journaliste bo tshona ba sem kuna atabo lobby sarato la za vungule akeso ngana ex mobile na criminel ba kesa libala obimana zemi Diego en tout cas so mi luka ka déjà mo sinona po sarato la so ka bimi ye bolingo na mobile ne aoya na zemi en tout cas zo l'exatano ya pamba balobi tout se paye ici ba yo ça na me futa ma a bolé ba mbongo nzima kitaki ba okanga bino ça va lobe ba okanga ote toto discuter ko komana ba message ni yo ba ko okanga ote aba yo ba kanga tabi ngana tambula na Felix na yebisa ko sarato ngana ko tambula na Felix pas pour exemple mboka na biso ko tamba pena mutale ki Felix na ngana yo Jésus Christ Nazareth ngana za mone laka ngaba sala ngama bete ponga na sala batu mabete ngasa kandeka na ketchup mina sina lukoka la to bunda déjà que ya mal que ya somo ya ngala ko mele ba champagne mela masanga te ba whisky te mena ko melela ba champagne na ko melela yo au service du banque champagne na ko melela yo pour ça ne loko sa te mi juele yo mona ke yo sanga gang tongo no sabe ministre ba 2 heures de temps ba 3 au coach ba mbongo no ba 20000 ka ba mini o mona ke bongi. Merci coach na ba sele ko mo kena dubo zikaru wana poso ki makambo na ya coach peut na bité ya ngosa kana ndako 4 couleurs os ngana ndo bana yo mone miso ba ko tindo lo kuno même bande on tombe be baza aw to na muto ko banga te to banga nzam to respecta ba loi l'état okolia fungule nazana nzemo zo bimakala mukolo yo bakokanga yo yeba te ya jego mema kolo mema sarana lebinanga mema kolo me toleki bambongo biso mibale mema kolo bolembo ngona jego koma mikwa jego koma ka mbongo ngo bondo sani na jego ki pasha sasa kino jego pashe sila jego koma lokwa mutu ba ukusai kuna na mayangwele kuna na kingabwa jego bimba taba biloko ba rit ba benga ngoso ba nini mutu komeka munene charge saka tolo za mutama be yozo bebi saka ba fiba misisa mboka na biso misa faire no bebi sa fina ye okena kuna bebi sa ba misa so botela ba bebi sa ba fina bangu okeko okela jogo mawate garçon mo boy pauvre luka ka fina ye akala kuna maison me ba note ekate uwa ndoke ka mo héritier tando matisa ye héritier lo mwa sui Diego mwana makela kina ye potela bolingo nzame Diego héritier ndo linge makasi tando bebi si fia Diego bokomo lunga bo benga héritier muto ko benga héritier ni to ko finga bino ne bo comprendre yo bo sala ki to finga ki héritier e ita koma nani bako bimisa yote yo noko zawa na fobi loba obimisa ma preuve nyoso ya bakamuto yo lobaki na bien sérieux ma il était n'allez pas ça na le passer no ba to bako so yenani yo yo ça no fait mi jole yo na no ka bato ba masa no ba petit no ba masa no tamno ba onya roza ba sanza mo keli sungi ba nani ba to ba yebi vina yo za mi jole yo muto ko so le passer na yo atangala ne na kola na via passe ko muto so ne ko ta passe na ngake yo boni bo yo sa fima modi muto bimana kamada papa na so wa bimina papa na ozi yo bi ngote o me muto kamada papa na ozi lo wa bimina papa na yo sa fia malédiction yo no zana kuna na kasho kuna fa bengelo ba pasteur ba bengelo ba banganga nyoso ba bengelo ba mwalimu ba bengelo ba tutu ba mona makaba sokola yo poza na mpoka likolo ngozo bimasola yuri na poto kuna na bito so bimasola gagi nalo ba ku poto abatu bolinga bo ke poto na nini poto ngone ya ngwana prison je sais la binde na camera et ko de lekelanga ay no bo ba bengi ete allô bonjour oui nene bonjour oui Elisa Mouzi ok oui non landa bino en direct na Carmela Clara nene atala nakanda Saratula amta busuba aseba busuba nayo
bon comme ndenge na wasalela bacommentaire batune lobeli ya bato moyike bato mosusu balinga bakota bato lizoba oyoka bato mosusu balinga bakota bato lizoba comme conseil comme nalinga komina wana bapote buzoba mais to bapote buzoba te ebezite c'est fini. Ok, merci beaucoup. Merci. naotale boye mpo alekelanga ayena ana bengi ete amoninga na bandi direct oza musala nga emomwaki direct namwaka naza na se nao nazomata donc yango naotale ke nayeba ete nasali nzembo donc nyonso ezolekela na soki na sisa wana nazokota studio nazala njai kuna nzembo nazosisa onana njai ka bafutelinga bafutelinga onana njai kuna njai na voini voix kaka ona koyeba bodu ikela futelinga papa Louis Vuitton la misela mokia naza kuna so imanze monenya zana bwaki yope nene ya 001 Hier, tu as l'information. Nene ya koko limisanga s'il te plaît tu osala émission. Sarah tu. Ya ndeko mema, nene na bwaki ko kele la information. Nene ba yiba na lobi ya bandeko. Na nenga mabete même na classe. Soko za maele te fofa na mutamaele. O réponse mutamaele to ya zoba. Mais nene sa na makambo ka besu na yibe sa mabe mingi na wanga ni to yibe ngake funda ngani. Nena kena ofuna yo mwana obisa. Carmel wa songi vraiment Carmel vraiment côté Solana Antoine alinga bino mingi botima na bino mama na botima mais c'est mwana ate asongi pardon bati ok merci beaucoup merci à vous songi ngai ya ngala bo solo l'internet o ko solo l'internet nzambe bon faut que nga fa ngoteka faut mela mai mai esalaka bien sarata nazomelela o mai namela masanga te mena omelo au service du bon goût lo piro sarana kitano mungongo na mela ono ndefi de la melelango Carmel le faut que pas belle vie hein non mazan du 15h so bi mizan du 15h obenga na émission moko na kaminta my goût Sarah to la maya boye vraiment nzambo raton kana Kinshasa vraiment non ko kamarambo te mayo goût si la ndeni ni information yele lo kaki makala lelo ko ngabo bimisa bazo ba Clara bo sala bondeni ko Clara mungala actualité yele lo kaki makala lelo batno so ba bazo la suite information monenga lobi na salaki monenga dimanche na salaki ngako dana misele ko ite nyanja osikila te ngana na publier no be déjà keina yi pona be ko kende na no bwene na pesa pona ne kana ba fa information me matana so fa ba so information za kinene ya ngasi ko na misale le na nga déjà pona be ko kende ngana mibi kaka ke saka to kene dimanche taka dimanche lelo sko na ye ngana na milobela kine be miso bo moni kuna likona ngozo zo kene ngo partager likona ngo makambo za ke ya somo makambo za ke ya somo saka to la nzamba sunga yo na linga sara Tola, nalinga yo. Ya jego mema kolo mema. Nane miku mema kolo. Ole mbole kambo na mwasi. Ya sara na lebinganga mema kolo mokolo yo bakokanga yo. Yo yeba te. Ya odiab mokolo yo bakokanga yo. Yo yeba te mema kolo ala dinganza ko suna ya bana nene telo boto na suka na bino wana bien nan nene ya zunguru yo akele ona 6h zunguru zungulu maka zungulu nyaga nyungulu vungule zungulu kasha zungula mukamata zungulu sarayo yo yeba nga yeba te ngakata tu zungulu ya zungulu kaka zungulu manyema zungulu fungu zungulu mema zungulu puissant zungulu ye yo yeba te mesali unazo misano ndamna unakotoka kwa ibango mama na lobe bitu bani mataka bikaba alala de chati bo ba mama okay to sisi zungulu ngaka zungulu ya zungulu maga mokolo yo bakokanga yo yeba
te. Ok, tokomi na suka. Tokomi na suka. Basije na Congo eza nango ebele. De basije na Congo eza nango ebele. Et famille Poupa arobeta concert. Ane mnoko tabati na concert. Nina koloba na pe bongo te benga na ya fisto te. Ya fisto za Kinshasa. Nene atazana Kinshasa tu yebi ba na ba pouvoir. Bon, moi na samedi dans une ba image. Eh, nene ya. Ya concert fallait pour le coup faire na qui répétition mais rama kata qui connexion na lobby. Nene ya vini. Le tamabe. Et puis j'ai lobby faire na répétition. Donc ba benga ngai téléphone est sonné. Ali kamaramo. Léon non c'est soit confondre en répétition les là, on qui dans une ba image. Mais nene to kende. Non. Nene ya. Esa c'est tabino mona bien bat nyosa fali bo benga bango no beza bango na zara ko sino zate esa mabe ponga na zo ba image. Nene ya mabe te bo singanga. T'es sur répétition to kende. Concert à samedi le 15 na Rotana mais ba billet nyoso ça déjà vendu. Donc place déjà les sociétés. Place à les sociétés dans une peu ba image. Na me moninga quand même. Eh, aza agité mon pour vendre na été. Aza très agité comme ça. Ah, ça en dernier. Non bien, non c'est la nene ya charisme, nene ya mobali na ngato nene. Ngasa charisme pas mobali. Mais là on a répété bien filer na ticket na lembi. Ya yizo kama panga te yo mo boyo. Ah ça. Exacto. Non. Eh. A boire qui bon que consommer pas bon mais artiste na nga chouchou mais ya qui fou qui. C'est la lumière. Nelinga yo garçon propre. Ah non mon ami yako. Et bien quand on sait la promotion garçon mo be propre. Eh bon on le bon le émission na on le bon le. Dans un de la boîte. Donc Miyake de na nyandeni na nga bon te Miyake. Na nga bon te na Miyake na nga. Miyake de garçon abwakanga. Wapi yo ba ye yanga ye bokote langa ye. Minyango na sali yo giye. Na benga ta nene ya kelekelo. Avant de voir que le va me granome. Chouchou Miyake fumo kimbondo. Il est melon à la Suède. Sultan kuna les États-Unis pas solution. C'est na belanga. Oh ça ensemble. Stéphie Belanga. Disponible. Tu peux noter que ensemble disponible chez Stéphane. Les slim, mon thème a battu le trésor il coulé. Chez Stéphane. Bien avant pas qu'à sauver. Oh, non t'es ensemble. Et ça ça m'a petit ici qui toko. Est-ce que quoi coton non comprend ici. So nous allons ensemble mais la primo normal. Elle est à Yenzoto. Talanzoto. Elle est là, il mon plat. Tala li mon plat. Malgré la bonne césarienne. Eh, tola eh. Otata baninga te. C'est là que suka. Na pesa mon bote te o. Pesa. Na linga na ko ba mabete. Na linga bino mingi ya trop. Tala kande zalinga no mena champagne dans un rail petit que là c'est maintenant. Kono yeba ko kanga yo. Yo yeba te. Me makolo e. Sagana lembinanga me makolo e. Me mako. Diego zo me makolo mko ba ko kanga yo yeba te. Zungulu. Miyake musicien, chouchou Miyake fumo kimbondo. Artiste na